balobi bomata bokita chaîne eza kaka moko chiffre 9 télévision zongelengi YouTube ezwi sans na chiffre 9 miso nanga efungwami na chaîne moko ya innovation socio-culturelle une chaîne pour tous ya kotane mwana mama ya kotane tous abonnés massivement mwana mama ya kotane ana notre père balandaka Boko Sanderson atalaka na bosanite Charlie Okijo alela bana c'est centre évangélique de la foi soko lingyosa la connecter ndeko yotala se bemesha kitoko bate yatra malonga programme kitoko et socio-culturel. Voilà, shalom, shalom, shalom na biso nyonso, shalom na ba papa, shalom na ba maman, shalom na bilenge basipe mibali, obozui liba kumalam ya kozala na biso na après-midi na lelo, nzamba pambola bino, nzamba pambola mabota nyonso. Il est 12h à Kinshasa, il est 12h chez vous, il est 12h na mboka ipai yozali, nzambe apambola yo, nzamba pambola bandeko nyonso pe baza kolanda biso, peut-être na mboka oyoyo tozana bango même faisceau horaire te, nzamba pambolo quand même on s'est sacrifié 12h et pas na biso ezali kaka te ajustement ya ba aiguille ya montre mais ezali pe état d'esprit oyo mutu azali nango quelque soit boko à la 18h 19h 20h 22h mais undimi okota na biso tu n'entres pas dans cette prière parce qu'il fait 12 heures devant la montre mais parce que esprit na yo ezali très connecté et pas inanzambe eza connecté et longo na biso na kati ya le sambo ya midi na lelo to bengi Golgotha nzambe apambola bandeko nyonso baza kozwa libaku malamu ya kozala na biso kolwa pambola bino banda déjà ko partager bandeko nyonso boza kolanda biso na Maombi TV nzamba pambola bino bandeko bozo landa biso na chiffre 9 bandeko ya Victoria TV bandeko ya GB TV nzamba pambola bino bandeko OEP kala mingi te bonda kolanda biso na Congo States na Congo des Sages ainsi que partout nzambe apambola bino merci parce que vous êtes très nombreux na ngonga oyo nzamba pesi biso tika to banda kokumisa nzambe topesa nzambe tata merci pona nyonso nkolo asaleli biso pona bikamwa na ye pe pona bonzambe na ye na nyonso oyo nzambe a monisi topamboli nzambe topesi nzambe merci tosambeli na kombo na Yesu mosantu wa Israël obongwani te ozali nzambe makoki nyonso topamboli kombo na yo tokumisio papa na biso pona grâce pe grandeur na yo na nyonso nzambo asaleli biso voilà après midi alelo toyeku bonzango epai na yo toyeku kaba yango nzamba bikamwa nkolo na biso ozali nzambe makoki nyonso oza nzambe alola papa permettre biso na après-midi na lelo to poussa na lisusu na siama kolo na yo to ya koluka bikamwa pe bonzambe na yo merci Adonai merci papa parce que omimonisi na yo nzambe otalisi biso nkembo pengolu na yo na après-midi lelo yango na to bandi ko pambola kombo na yo to bandi ko tombola yo to bandi ko sanjola yo pona bikamwa na yo nzambe na nyonso nkolo saleli biso voilà père de gloire to pamboli kombo na yo pona ngonga kitoko pesi biso pona bolingo pe bonzambe na kata mabota na biso pambola ba papa pambola ba maman pambola biso nyonso na kati ya présence na yo par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyazali nzamba makoki nyonso nzamba lola papa oya sangisi biso lisusu na kati ya présence na ye par le nom puissant de Jésus-Christ oyazali nzamba makoki nyonso nzamba lola de to bondeli biso banso lokola moto moko tolobi amen na kombo na Yesu amen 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 voilà tika to betela nzambe na biso maboko makasi to beteli nzambe tata maboko makasi kolo pambola biso kolo pambola biso kolo pambola biso voilà bien aimé dans le Seigneur to pesi nzambe tata merci kolo oya permettre biso après-midi alelo to ya kovanda susu na kata présence na ye nzambe oya bengi biso ba oya ye nzambe oya sungi biso de façon que to ko komona bikamwa pe bo nzambe ni na kata mabota na biso to tondi nzambe botonzi pona ngolu monene nkolo na nyonso nzamba pesi biso na après-midi na lelo pour que to kwa komima mabota na nzambe na kati ya présence na ye koluka elongi na ye na kata ba famille na biso bien aimé dans le Seigneur depuis uta mokolo to silisaki alpha 21 alors to pona biso alpha 21 ezalaki moyen ya ko se prosterner pa na nzambe na nzela ba jeûne prière mais yango te elongola ki biso na présence en nzambe toujours continuer ko demeurer na kata présence en nzambe na nzela ya balo sambo c'est ainsi que baza côté ya biso sur les acquis de la présence de Dieu nini oyo biso tozui na kati na présence en nzambe
toye nango pe na prière na biso à midi parce que toza ko tendre vers la fin ya mois na biso et pas ye oyo mokolo na suka to sala prière ya clôture ya munene pe e bandeli ya mois de novembre to sala une grande action de grâce pendant ko pesa nzambe merci na oyo nyonso nzambe asaleli biso pe pour sala prière ya dédicace. Voilà que baza côté ya biso sur les acquis de la présence de Dieu. Nangolo na nzambe tata ba développer ki mikolo leki makambo mwa mingi kasi lelo tozali kolobela likambo tali la communion na kati ya communion toza komona mo union eza kobima na kati toza komona union eza kobima na kati bongo ezali ko permettre pona ko yebisa bato na tina o etali bosangisami. Comment tokoki kosangisana? Tokosangisana premièrement la communion ici dont la Bible nous parle ezali na deux volets. Volet à liboso ezali la communion fraternelle, ce qui est boyokani, voilà boyokani entre biso ba humain, entre biso na kata famille ngai na bandeko nanga, et des deux tozali na otobengi la communion spirituelle. Et na kati na yango nyonso mibale tokomona ezali kobimisa résultat lorsque tu sangani, lorsque tu commis la présence en Nzambe, ezali kobendela biso résultat ya liboso, c'est ce qu'on appelle l'unité dans la prière. Lokola tozali na kata communion fraternelle, ezali na biso na kati ya unité dans la prière, et aussi ezali ko attirer présence ya Nzambe. Je me pose la question pour savoir c'est quoi la présence de Dieu, bien-aimé dans le Seigneur? Ezali nini présence ya Nzambe? Balobi na ngai que la présence de Dieu, c'est se mettre en présence de Dieu. Ezali komitia na présence en Nzambe, ezali expression moko traditionnelle, ezali ko correspondre exactement na otobengi la situation qui nous dit que Dieu est parmi nous. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire qu'avant que mokili zala mokili, Nzamba zalaki. Avant que mabele zala o ezalelo, Nzamba zalaki. Maintenant, bien aimé dans le Seigneur, Nzamba zui makanisi, yako créer mokili. Pe biloko nyonso za na kati nango. Lorsque biloko wana ezako zalisama, Nzambe azalaki déjà. Ezana eloko moko te oyo ekelami na se na mabele awa eyebongo Nzamba ekokuta yango. Non, Dieu était là avant l'univers et tout l'univers ekelami epai na ye, na nzela na ye, na maloba na ye, po na ye pe azali kovanda na kati ya mokili yango. Et c'est comme ça que la Bible dit Dieu est parmi nous. Même lorsque nous étions encore de pécheurs, Dieu était là parmi nous. Même lorsque nous étions Dieu est là parmi nous. Dieu est là parmi nous. Babengie l'omniprésent. Azabisika nyonso. Azana tango nyonso. Pe azana makoti nyonso. Ou encore, Bible dit que Dieu est omniprésent. C'est comme ça que la Bible appelle Emmanuel, le Dieu parmi nous. Alors, ezali sikoyo epai na biso bato. C'est à nous de nous mettre en sa présence. En réalité, Nzamba eko luka bisote. Bisonde tokei ko luka Nzambe. Bisonde sengeli to luka Nzambe. Bisonde sengeli to luka kovanda na kata présence Nzambe. Bisonde sengeli to sala le dernier pas pour rencontrer Nzambe. Pe yango ezali ko nécessité, to ezali ko dépendre maintenant na oba bengi notre liberté. C'est comme ça que bien aimé dans le Seigneur. Tango Nzambe azoya pona ko ya ko consoler Daniel na kati libulu na bankosi parce que autrefois Daniel avait cette liberté, avait cette possibilité ya ko luka Nzambe. La Bible dit na Daniel que Daniel priait 3 fois le jour, c'est-à-dire que Daniel se mettait toujours en présence de Dieu. Dans la présence de Dieu, il n'était pas seul, il vivait en communion fraternelle, nabandeko naye, naba camarade naye, et ce qui faisait qu'en ces moments-là, bakoma kisko kokota na kati ya otobengi la communion spirituelle. La communion spirituelle nous permet maintenant d'être un en Christ. Lorsque tu komi moko na kati na Christ, Christ a
porter biso pour na komema biso sikana kati ya présence ya tata. Lorsque toza ko komana kati ya présence en Nzambe bien aimé Seigneur, ezali bisika oyo toza ko déclencher autobengi la manifestation de l'esprit. Bien aimé de Seigneur, na après-midi na lelo tika papa maman ndeko nanga epai bozali to sangana biso nyonso to kota na kati ya présence en Nzambe pour que to déclencher la manifestation de l'esprit. La manifestation de l'esprit, bien Seigneur, ezali nini, ezali oyo, ezali komimela biso ba résultat na kati ya présence en Nzambe. Na kati ya présence en Nzambe. Na kolakisa yo ba détail awa, comment est-ce que Bible ezali kotalisa biso lolenge tokoki ko déclencher présence en Nzambe. D'abord, na zu Bible na ngai na mukanda na Exode chapitre 3. Exode chapitre 3, na kozwa verset na yango, je vais prendre d'abord le verset 13 à 16. Après, tu vas au kota na ba verset mususu. Exode chapitre na yango 3 verset na yango 13 qui verset 16. Moïse dit à Dieu: j'irai donc vers les enfants d'Israël et je leur dirai: les dieux de vos pères m'ont envoyé vers vous. Mais s'ils me demandent quel est son nom, que leur répondrai-je? Dieu dit à Moïse: je suis celui qui suis. Et il ajouta: c'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël. Celui qui s'appelle je suis m'a envoyé vers vous. Dieu dit encore à Moïse: tu parleras ainsi aux enfants d'Israël: l'Éternel, les dieux de vos pères, les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et les dieux de Jacob, m'envoie vers vous. Voilà mon nom pour l'éternité. Voilà mon nom de génération en génération. Va, rassemble les anciens d'Israël et dis-leur: l'Éternel, les dieux de vos pères, m'est apparu, les dieux d'Abraham, Isaac et de Jacob. Il a dit: je vous ai vu et j'ai vu ce qu'on vous fait en Égypte. Awa, bien aimé dans le Seigneur, moto tindi maloba izanzambi. Parce que peuple ya Israël babandaki kokanisa lokola présence en Nzambe ezalaki lisusu te na kati na bango. Or en ce moment-là, Nzambe atikaki bango parce que mabe kotaki na kati na bango, bakotaki na kati ya boumbu. Israël aleli pai na Nzambe lokola Nzambe azalaki na Nzambe aki kolela na bango. Maintenant je me pose la question: comment Israël basalaki pour que Nzamba yoka bango, Nzamba répondre bango? Awa Nzamba bandi kotalisa bango kombo na ye. Abandi kotalisa bango présence na ye. Ke na yoka ki makambo basalaki bango. Na mona ki pe makambo kwa kokomela bango. Me yebisa bango kombo na ngai ezali moto oyo azali. Alléluia. Oh beta tolo na yo luba pona ngai Nzamba azali. Pona bande ko ba hérita to tangi na mukanda na Exode chapitre 3 verset 13 à 16. Pona bande ko bazo tuna Exode chapitre 3 verset 13 à 16. Nanga ki comprendre que Nzamba za elongo na yo papa ata lorsque le laka Nzamba za na yo tango zangi kolia Nzamba za na yo ozangi kolata Nzamba za na yo na kata ba souffrance ozanango Nzamba za na yo bazo biniso bazo betso ba tour pona ko peso mukanda, ne t'inquiète pas, Nzamba za na yo ozokuta na ba problème ya logement, ozokuta na ba problème ya kolia ya kolata, Nzamba za elongo na yo partout où tu marches, Nzamba za elongo na yo. Mais Nzambe azali Nzambe ya ba principe. Azan Nzambe ya kolela kabulu ekete, azan Nzambe ya ba principe. Soko nyomo na Nzambe ganga lukaye okomona ye. Mais awa bien dans les seigneurs, on veut nous montrer maintenant la force de Dieu dans la communion. Tozu siko Bible na biso na mukanda ya Matthieu chapitre 18. Matthieu chapitre 18 verset 20. Toyoka siko recommandation. Recommandation pour na komona Nzambe na kata ba famille na biso. Ici nous prions par rapport na ba famille. Yoka recommandation. Tokoya ko comprendre pourquoi Nzambe ayoka ki Israël. Matthieu chapitre 18 verset 20. La Bible dit ceci. Nabandika na verset 19. Je vous dis encore que si deux d'entre vous s'accordent sur la terre pour demander une chose quelconque, que leur sera donné, accordé par mon Père qui est dans les cieux. Verset 20. Car là où deux ou trois
sont assemblés à mon nom, je suis au milieu d'eux. Batalisi biso d'abord na Matthieu 18, 19 à 20. Que bisika oyoyo batomi bale ya batengeli biso 10 personnes te et loko esa la pasi awa parce que dans ta famille ozelaka boko ka 10 boko ka 13 boko ka 20 boko ka 40 pour te banda ko sambela. Mais non, la Bible nous demande d'abord ce qui concerne la communion fraternelle. Il faut te banda le bosso premièrement pas ko s'accorder ko yokana. Si mais ko s'accorder to sangana to sengelo ko epai na nzambe nzamba ko pesa biso papa yo vanda na mwasi na yo vanda na bana na yo bo fukama bo sambele epai na nzambe soki nzamba pesi bino te yaya nazo bisa yo bo bandela ko tala be vina bino malamu. Bo s'accorder nzamba zana posa to yokana nzamba zana posa to vandelongo nzamba na posa to lukaye mais to lukaye dans la communion dont je parle ici ezali communion ezobana d'abord par l'état de cœur état nini ya motema ozanango envers mwasi na yo envers mwana na yo envers bandeko na yo. La première de choses est d'abord ya kolongola mabeza na kat na biso. Israël tango aza kolela ils ont eu le temps ko consulter nzambe, ils ont eu le temps kolongola mabeza kina kat na bango, ils ont eu le temps ya kolongola koyinana kocholana kofingana kobebana balongo yango na kat na bango bakoti na kat lo sambo babeleli nzambe nzamba yoki bango ay kolongola bango na kat souffrance. Papa nazo ebisa yo vous souffrez aujourd'hui parce que bozo ko kate kobela nzambe. Dès lors que na kat mabota na biso tokoza initiative ya ko s'accorder ya ko s'unir na kati ya prière tokomona bolamu na nzambe. C'est ainsi que na après-midi na lelo na ko bengisa papa moko na ko bengisa mama moko ya to sangana na kati ya losambo nyonso tokosengi pa na nzambe ko pesa biso papa benga mama benga bana to benga na biso nyonso to s'accorder na kati ya présence ya nzambe to s'accorder na sena makona nzambe soki tokokite ko s'accorder tokozwa eloko moko te. La Bible dit ceci, je vous l'ai dit encore que si deux d'entre vous s'accordent sur la terre. Ici la terre c'est la famille. Ici la terre c'est le système. Papa longola bekivoke. Longola makambo zanango. Likona basal na nzambe. Likona mwasi na yu. Likona bana na yu. Dieu attend de vous quelque chose pour que asala. Il est là parmi vous. Oui, il y a solo. Olobakango ke nzamba zali nzamba yoka nzamba yokaka. Mais nzamba ko agir te pendant que za ko trouver na kat na bino la communion fraternelle. C'est comme ça qu'un après-midi, yaya papa, maman ozola nangayi, na eko tele misayo, et pas ozali, ata kutu bozana baninga na bino, bosangana, boyokana, oboko sengi pa na nzambe, nzamba ko pesa bino, bozana kata université, bokanga boboyi na bino kindumba, boboyi ba point na bino ezala sexuellement transmissible, boboyi corruption, boboyi nyonso, bosangana kata lo sambo, nzamba ko yoka bino. Daniel bakota na kata lo sambo, na baninga na ye, basambele pa na nzambe, mukolo likama ekomaki, nzamba kote la bango. Papa na yebisa yo soki lelo lukelongi na nzambe soki bo s'accorder dans la communion fraternelle plus tard et so comme communion spirituelle parce que nzamba zawana Dieu vous accordera beaucoup de choses. Ya na yebisa moto moko nzamba ko sakate matoi na ye eza ko kanga mate pona ko yoka biso nzamba yokaka pe ayanolaka. C'est ainsi que na ye ko encourager papa moko na ye ko encourager lengi moko na ye ko encourager mama moko pona ko yebisa to komi na ngonga oyo nzamba banda siko komi monisa na kata ba famille na biso to komi na ngonga oyo nzamba banda kokitisa ngolu na ye nzamba banda komonisa bolamu na ye pe bonzambeli na kata ba famille na biso. Pourquoi? Parce que nous nous sommes accordés, nous nous sommes entendus pour na to lukelongi na nzambe. Na verset 20 ba na biso nini? Car là où 2 ou 3 sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Na likolo batalisi biso d'abord makoki ya kosala makoki tozala nango pona to benda présence en nzambe. Mais cependant qu'il est déjà là, c'est-à-dire quoi? Pour que toi attirer attention ya nzambe na kata makambo zo likepa na biso toza d'abord en communion. Cette communion de la prière et qu'il y a plus tard comme pona biso une création du milieu. Parce que Proverbe alobi na biso, Dieu siège au milieu de louanges d'Israël. Nzamba a besoin de siéger na katanda kuna yo papa. Nzamba a besoin comme ça nda kuna yo parlement na ye. Oh bien aimé dans le Seigneur, Élie était un homme fort. Élie était un homme spirituel.
spirituel, un homme bourré de connaissances, un homme qui était fort dans la prière. Motoza kina makoki, yakoloba ke moule betate 3 ans et 6 mois. Parce que, alléluia, Élie a parlé. Parce que Élie a parlé. Lelo na moi na biso lelo. Nana roki ko telemisa moi. Nana roki ko kangambula. Par ces simples prières. Ça dit que Yaya na zo bisayo que Élie était l'homme qui était à tout moment en contact avec Dieu. Mais liboso ba prophète à Baal. Liboso ba prophète à Baal. Il y a une chose qui s'est passée là-bas. Ba prophète à Baal ba ye. Ba sali concurrence entre bango na peuple Israël. Ba bino be la nzambe, biso beto be la nzambe na biso. Nzambe okitisa moto, ye wana nde azali nzambe ya solo. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Bango ba ye, ba beleli nzambe na bango, rien ne s'est fait. Ba la muka. Israël ba bandi ko seka bango. Lo ba bi ke tala nzambe na bango ke congé, c'est que nzambe na bango sala kate, ceci cela, ba seki ba sali nyonso. Mais bien aimé dans le Seigneur, n'est qu'on comprendre une chose. Lorsque Élie a ye, et comme il tourne à Israël, qu'est-ce qui s'est passé? Le peuple, approchez-vous de moi. Il avait compris notion. Il y a Matthieu chapitre 18, 19 à 20. Bo sangana, bo ya tobele la nzambe, ba sangani, ba ndiko bele la nzambe, bele la nzambe, yawe nabikama, bele la nzambe, yawe nabika, Elia bele la ki yawe, obisoto bele liyo yawe, yawe nabikama, moto nabikama, moto nabikama, moto nabi. Ya Eli ba beleli moto ekiti. Moto ekita quitté parce que Eli était l'homme le plus fort, le plus spirituel, parce que ba sanganaki. Et le conseil qui paye ma prophète à Baal, moto kitate, parce que chacun na bango a collecté ma compétence na ye, na zanganga ya banganga, na joie diplôme na Sorbonne, na joie diplôme ya prière, na kenda ba montagne, moto koza na comportement le lingua na kata famille, azali prophète à Baal, men zamba lingi to sangana na kata prière, lelo lo sambo na bino, et paye boza ya kovanda, et paye bozali ya, boza kolanda maombi ya midi na lelo, zamba banda monisa, nzamba banda komi monisa, na kata ndako na yo, na kata vi na yo, na kata libota na yo, nzamba mi monisa, oh papa ngolu na nzambe, ezo sopa na lelo, e pai na bae nyonso, bazo sanga na lelo, pona koluka nzambe. Paul na Silas, bakoti na kata prison. Ils ont vite compris. Notre Dieu, c'est un Dieu de l'unité. Gardons cette unité dans la prière. Nzamba komi monisa. Oh ya Paul na Silas, na kata prison. Bazo sambela. Balbina biso ke il priait et chantait de louanges à Dieu. Wana naza komi mona lokola ngape nazaki na kati na bango. Tozo yemba tozo luka nzambe. Oh nzambe wapi yo. Na kata prison lelo. To bandiko yembela nzambe. Polo na Silase na kati ya boloko babelela ki yawe yanola ki bango yango bisopelelo yo lokola yo bongwanite sembola loboko kombo na yo kumisama ozali zambe zambe ya vinanga oyo zali zambe yo bongwanite Mosena montagne ye liboso ya emaleke abelela ki yawe yanola ki bango yango bisopelelo yo lokola yo bongwanite sembola loboko kombo na yo kumisama yozaliza ya pe banda ko sambele pa na zambe siko ye bisanda be papa na kata libota na biso la moya lelo to ekobelela kombo na yo to ekobela bonzambe na yo banda kotonda nzambe banda kopie longo na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth ya kota na kata lo sambo banda kotonda nzambe tonda nzambe lo papa na bandi ko kumisa yo parce que na pona midalelo to sangani biso nyonso to sangani na kata présence nzambe oh Yesu Masia Nazareth papa yo bongwani to zali nzambe na bikamwa na nazalo kola yo qui est semblable à toi Jésus qui est semblable à toi Adonai mosusu lokola yo azate papa yo bongwani
bongwanite mosantu ya Israel yo nde nzambe na biso yo nde nzambe makoki nyonso ya bana kotonda nzambe tonda nzambe tonda nzambe tonda nzambe papa kolemba te atozo kumba mutuka chana mopanzi banda kosambela ato bandaki kolia katana no banda kosambela longo na biso ato bandaki kolamba maki tikana no pardon ya kosambela simba bana na moboko na yo simba molongani na yo ata bo sambela na ba camarade bo simba na ensemble to bandi kosambela pa na nzambe banda ko prier yebisa nzambe papa après-midi lelo Seigneur Dieu de gloire na pusani pa na yo Yesu Masia Nazareth elongo biso nyonso nzambe to simbani na kata maboko na yo to simbani elongo nzambe to s'accorder to s'unir to se communier nzambe to yepa na yo nkolo afin que to bela bon nzambe na yo na après-midi lelo mosusu lokola yo azate o nzambe ya bomoko papa so pana kabipai ba nyonso baza koluka kombo na yo wapi yo nzambe oh Jésus to koluka kombo no Seigneur Dieu de gloire mosusu lokola yo azate na nyaza lokola yo nzambe Nanyaza lokola yo mosantu na biso papa nazotonda kombo na yo nazotonda bozambe na yo après-midi lelo ozo sopangolu ngolu ya nzambe nakata libota na ngai na uli ya nzambe papa sopangolu na après-midi lelo yawe to sangani awa pona to banda komona yo to sanganya poto mona nkembo na yo to sanganya poto mona nkembo na yo olobi na biso na kati ya Bible bisika bato mibale pe misato basangani pe bayokani bazobelela yo nzambe oza na kati na bango pe eloko nyonso bango bakosenga epesa meli bango yango Seigneur Dieu de gloire après-midi lelo yoka losambo na biso yoka libota na nga yoka bandeko na nga epai bazali oyo na France azoluka yo oyo na Belgique azoluka yo oyo na Congo Kinshasa azoluka yo oyo na Mbandaka azoluka yo oyo kuna Kisangani azoluka yo oyo kuna na Chopo azoluka yo oyo kuna na Kalemi azoluka yo bandeko na nga nzambe sanyi bazakuna na Katanga bazoluka yo baoya kwango bazoluka yo to sangani biso nyonso na kata losambo na kata groupe na biso ya WhatsApp ya famille to bandio sambila to zoluka nzambe papa na nzela pelo ya bomoko toza nango eloko moko te kopekisa biso to mona bikamwa na yo eloko moko te kopekisa biso to mona bikamwa na yo na nzela ya bomoko toza nango papa to mona yo raba shekare baba ya prier na après-midi lelo bando sambeli pa na zambe le ba présence en zambe ememela biso bomoko na kata famille ememela biso bomoko na kata famille présence en Nzambe ya bele la présence en Nzambe mama bele la présence en Nzambe ndeko nanga bele la présence en Nzambe ya bele la présence en Nzambe nzamba mimonisa nzamba sopangulu nzamba sopa grâce na ye na kata famille na yo ya bando prier ngongango yango ekoki eliba sanganaki bino pe bo simbana ya simba papa mama simba ndeko na ngai bobanda kosambela ko négliger témoin na za pembeli na yo ataza mwana muke simba ye yebisa prie mon bébé prie mon fils prie ma soeur prie ma fille prie yebisa sambela tobela moto na Nzambe bandobe la moto na Nzambe balibike nyonso tokosenge pa na Nzambe ekopesa mela biso nyonso tokosenge pa na Nzambe Jésus alléluia ya prier et pa na Nzambe ya bando sambila mama bando sambila epana Nzambe kolwa sopana lelo na kata libota na yo na ngolu na ye na bonzambe na ye na kata mabota na biso lelo Nzamba za komimonisa au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela Nzambe na maboko makasi kola mimonisa mana ya nazo mukana na psaume chapitre na yango 133 nazo verset 1 à 3 yo kama Bible na biso. La Bible dit ceci: voici, oh qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères
de demeurer ensemble. C'est comme de l'huile précieuse qui, répandue sur la tête, descend sur la barbe et sur la barbe d'Aaron, qui descend sur les bords de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon, qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Au nom de Jésus-Christ. Psaume chapitre 133, verset 1 à 3. Simba Bible na yo. To semble avec la Bible ya. Simba Bible na yo papa pardon. Maombi ezali école, maombi ezali centre. Toyeko yeko la ko sambela, toyeko sala ba blague te awa ya. Et pas yo zali ya sokoza na Bible na yo eza na téléphone, eza la Bible ya papier, sokoza na ndaku, oza peut-être place moya ko vendre, oza na possibilité ko simba Bible na téléphone na yo, to zui téléphone na yo connecté na télévision, o simbi Bible na yo, landa biso na katalo sambo. Okozwa Psaume chapitre 133. Verset 1 qui est verset 3. Bongo lango koma lo sambo na yo. Na quelques 2-3 minutes etikali biso. Yango nde to clôturer nango. Oko sambeli pa na nzambe. Obandi ko sa nzambe. Eza malamu mingi. Ndenge to sangana na kata prière. Bando sopa. Mafuta na yo. Ekita na bilamba. Na mandefu nanga. Ekita na nzoto nanga. Ekita na libota na ngai. Lorsque baza kotalisa biso bilamba. Mandefu. E sopani. Ezali mandefu lokola ya ngai te. Eza bilamba pe aboyete. Parce que bilamba ko longolo ko boka mafuta ekei. Mais ezali ko kita na descendance. Yaya ba famille na biso mususu ba tekango kala ba loba maloba kala me maloba neza ko sala tilelo mais biso to remplacer maloba ona na mafuta ya nzambe ezo kitaliko na yo liko na mwasi na yo liko na bana na yo même bana ya bana na yo bana ya bana na yo ba génération na yo nyonso lokola mafuta eza kosopana na mutu ya mutu ekobanda na mutu ekititi na bilambati na mandefu lokola mai ozali ko kitaliko na montagne ekosopana liko na biloko nyonso de Jésus-Christ Nazareth bando sambela fike pa na nzambe simba Bible na yo bando tambola na kati ndaku wana besoin kutu to tala ngai ozoka kaka mungongo matisa volume na yo bando sala ba tour na kati ndaku simba molonga na yo simba bana na yo ata ozana ndeko nozana papa nozana mama na yo sambela nzamba za capable ko sala miracle na nzela na yo nzamba okiko guérir maladie na nzela na yo nzamba okiko sala bikamo na nzela na yo pendant que ngala zolo ba yo banda ko prier pendant que ngala zolo banda ko prier et pa yo zali bando sambela bando beta maboko na yo bando beta maboko na yo nzambe na simbi Bible na ngai Bible bina biso eza malamu mingi ko sangana eza malamu mingi ba frère ba sœur ba sangana papa maman ba sangana kata lo sambo eza lokola moto oyo azali ko sopele mafuta ya talo na mutu na ye ezo kitana bilamba ekitina mandefu lokola mandefu ya Aaron ekitina bilamba ni nyonso kino na se eza lokola mai oyo ya tongo tongo ezo kitaliko na montagne ezo kitabisika nyonso wana ndeza lipamboli na nzambe wana ndeza libomoi peza liseko na kombe na Yesu ya bando sambila beta maboko na yo simba Bible na yo nzambe na yo sambila la communion dans la famille eza kobenda présence en nzambe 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 lelo nazo prier lelo nazo prier e raba shekari ba sentaigo reba baba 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 shekamana santa baba ya prier ngongango yango ekoki sambele pana nzambe nzamba pambola mobali na yo nzamba pambola mwasi na yo nzamba pambola bana na yo nzamba pambola bana ya bana na yo atana ba boti te bana na bango ba pambola ma nzamba pambola ka Abraham na ba génération nyonso Abraham azaki na mwana te ya prier pa na nzambe ba nzambe toutes mes générations seront bénies toute ma descendance sera bénie bana nanga bazo pambola ma lelo nazo prier pa na nzambe ba o nyonso ba kobime pa na nzambe ba bénéficier na prière amida lelo ba bénéficier na prière amida lelo e pa nzamba za komimonisa e pa nzamba za kosala bika mwana ye lipamboli ya nzambe na kata famille nanga na midia lelo na pambolami na midia lelo libota na nge pambolami bana nanga ba pambolami to kangolami to pesa nzambe nguya na yo
et pesa melibiso parce que tous ensemble na katalo samba après-midi na lelo par le nom puissant de Jésus qui de Nazareth o azali nzamba makokinyo son nzamba bomoy au nom de Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé dans le Seigneur bogolim bisabiso tous na 30 minutes ya prière ya midi moi to abusé na tamba to monsieur zalité sambela pesa nzambe tata merci le sambo to continue na butu na 22h papa kozanga te maman kozanga te benga bande konyonso la communion dans la prière tokomona nini bende la kabiso to sambeli pesa nzambe tata merci Seigneur to pesio merci pour nangonga kitoko pesa kibiso na kati ya présence na yo to pamboli kombo na yo to kumisi bonzambe na yo pona nyonso nzambo saleli biso tika kombo ne kumisama kombo na yo epambolama. Merci éternel notre Dieu, merci Adonai pona bolingo pe bonzambe na yo na nyonso nkolo osepeli ko salela biso na kati ya présence na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oazali nzamba makoki nyonso nzamba lola papa asangisi biso na katalo sambo ndeto bondeli biso banso lokola moto moko tolobi amen bala misato amen amen amen. Voilà tika tobetela nzambe na biso maboko makasi tobeteli nzambe maboko makasi kola pambola biso kola pambola biso kola pambola biso. Voilà bisiko zali nzamba pambola yo nzamba pambola libota nyonso na zamolongi na kodominer au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, un très grand merci. Tokutani biso nyonso na 22h na kata lo sambo na biso to continuer le sambo par la grâce de Dieu to zo temps ibeli ko sambela pour na biso pe pour mabota na biso. Merci, que mon Dieu vous bénisse et bonne suite de journée. Amen. Balobi bomata bokita chaîne za kaka moko chiffre 9 télévision zongelengi YouTube ezwi na chiffre 9 misona nga efungwa mie na chaîne moko ya innovation socio-culturelle une chaîne pour tous ya kotale wana mama ya kotale tous abonnés massivement wana mama ya kotale. Notre père Balandaka Bogos Anderson Natalaka Nabosanite Charlie Okito Alela Bana CFC Centre Évangélique de la Foi Soko Lingyosa la connecté de Koyota la Bemesha Kitoko Bateyata Malonga Programme Kitoko et socio-culturel.